Voilà, des salutations à vous tous qui nous suivez de partout. C'est Sans Rival, votre émission. Une émission qui intéresse tout le monde. On est là pour le Congo. On se bat pour le pays. Peter Mokendi n'est plus une personne à vous présenter. Peter Mokendi, papa Mapasa, madame Nayautubo Taba Jimo Lobby, vraiment, Isa Essengo Makasi, tout le dans nos félicitations. Félicitations, Peter Mokendi. Merci, Sans Rival. Chamboui. Merci, Sans Rival. Tellement toyé parce que tozali déjà na esengo oyo ya kokutana na Sans Rival pour tomeka koleka lisusu to expliquer bande on a biso ya ba congolais oyo balanda kabiso butu na moyi bande ko balanda kabiso butu na moyi ça chauffe au Congo lobby les 21 juste un mot pour la lobby les 21 ça te dit quelque chose grande marche organisée par les catholiques soutenue par les protestants donc qui va musulman peut va rejoindre bango au lobby esengo mingi nano félicitations na bande ko na biso nyonso ya catholique ko banda kaka na cardinal o ya biso ya catholique cardinal mosengo parce que na histoire ngai na uta na catholique na zaiki mundimi chanteur na Christ sauveur na Lubumbashi na avenue ya yo ezali na Bel Air bato baebi Christ sauveur biske ezali donc biso nyonso tozali descendance ya catholique kobima ya catholique tokeyi na ba église yo ya biso tozoloba ke ba église de réveil mais catholique atikala maison mère soki tolandi ba déclaration ya cardinal Mosengo nga na lobi ke longonya nzambe abatela ye bande on a biso ya majorité bakanisi ke bakimi catholique bakeyi na ba protestant mba mususu bande on a biso ba protestant bakotelemela bande on a biso ya catholique sans koyeba ke ba protestant bauta na catholique ba protestant bazali ba catholique mba mususu différence entre ba protestant na catholique ezalaki bango bamonaki catholique azolobela mingi makambo ya ma Marie bamoni ke na histoire peza c'est bien sûr que ma Maria azali moto oyo aboteli biso Jésus-Christ mais histoire na Yesu kile kiwana bango bamoni ke histoire munene na kati ya Bible c'est Jésus-Christ parce que azali nzambe oyo ayaki na se ya mokili akokaki koya na se ya mokili na lolenge ya bunzambe te mais aya na se ya mokili na lolenge ya bomoto yango abotami ya parti ya Maria oyo azalaki saint bango bamoni mamosusu ke Maria na ndenge wana histoire na ye esilaki mais bandeko tabakei kuna babosani ke bato wana bazalaka bato moko tellement mosala nzambe oyo mpe azali cardinal ya baprotestant oyo azalaki nango parce que avant bandango ateyaki afongoli biblia azali koyebisa bandeko na biso histoire disant ya majorité ngai nazalaki koloba kaka ezali longonya epai ya cardinal ya baprotestant nzambe abatela ye nzambe asunga ye nzambe ainspire ye lisusu na motuya ya le 21 oyo ezali lobi meme na biso na dirma lobi tozali na marche munene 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 tozali koyebisa bandeko na biso nyonso oyo bazali na province ya KwaZulu Natal boya a partir ya ba 11h30 tokozala na Christian Center bisika tobanda marche na biso juske na bisika oyo bapesi biso autorisation tokokende osukila mpona marche ya lobi ngai nazoloba boye ezali kolakisa bato ya majorité bango balobaki ke marche oyo esengaki esalema le 31 décembre 2017 mende alobaki bango bamonaki ke kozalaki soki bamercenaire oyo bazali bayokaki ke bamercenaire bazali yango wana sikoyo bakatholike balobiki ndenge bolobaki ke bokanisaki ke bamercenaire bazali kasi biso tozali kotia kaka marche na biso wana tomona bopesa chance ya peuple congolais ndenge ezali na kati ya constitution na biso bakongolais batambola bazali kotambola bazali kosenga
bazwa bokonzi na bango parce que Kabila azali lisusu président de la République te mais azali lisusu ministre te parce que kozala ministre ezali soki bozala na kati ya ba, ba constitution ya mboka na biso mais constitution na mboka na biso na minute oyo ezali lisusu te bakomi ko mema biso na mboka na ndenge ya kiyanke sikoyo catholique na ba congolais na ba protestant na ba musulman oyo batikala koloba te na makambo ya Congo tellement bazali ba congolais bazali na droit ya ko déclarer ya que Congo ezali na ba congé oyo bazali ko yamba biso te c'est pour cela ba moni que non conscience na bango ekomi ko sala conscience na bango ezo sala en tant que bana ya mboka ba lobi que non trop c'est trop tozali ko tambola ko lakisa monde entier batu oyo ba memela biso nyama zamba oyo politika nambe oyo totika atikala ko zala congolais te tokomi sa e congolais le loyo akomi ko boma ba ndeko na biso ba congolais na complicité ya ba congolais oyo bazali pembeni na ye donc ezali longonya sa rival nazali pe ko senga ba ndeko ebele oyo bazali na kati ya binzambi nzambi oyo bazali kokosa biso ebele on a kokata na information on nazali nango ebele ya ba binzambi nzambi bozoyo ka ona sans rival ba uti ko pesa bango ba mbongo bango ne bazali wana bazoleka ba emission bazali ko sala makelele ezali te ke bazo sala makelele na bosolo na kati na bango kasi ba uti ko zwa mbongo $50,000 a chacun ba kote sa des ba kote ba kati na ba bi binzambi nzambi na bango ba yebisa ba ndimi na bango ke bobi mate pouvoir e pesa mi e pa nzambe ok ces mensonges bango bazo tinda bana na bango kozali ba mususu bana na bango baza ba réfugié na mboka oyo mikana na bango ngai ne naza nango mikana na bango basali ba application ya ba passeport ngai pita mukendi muntu na sala ba biloko wana donc soki bo sali erre na Kinshasa boye ba ke bana na bino oyo bazali ba réfugié na Durban na obema bango na justice ya kolekisa ba ke ba papa na bango bazali ba réfugié te ba papa na bango baza ba réfugié baza ba réfugié te bazali na kati ya Kinshasa po ozala réfugié il faut opesa explication na yo ezali normal bino ba pasteur boyebinga bino na opesa ba komo na bino bientôt boyebinga ke se pita mukendi oyo asalaka masolo wana makabwa mikana na Durban na home affairs donc shoki bosali lisu bozoba boyeba ke bana na bino oyo baza ba réfugié na mboka oyo na kokena directeur général ya home affairs ya koyebisa bango ke baza ba réfugié te ba papa na bango baza na Kinshasa. Ah oui, toujours en rapport avec la marche de demain, la marche du 21 janvier, je demanderai à tous les Congolais de s'élever, car c'est maintenant ou jamais. Réveillez-vous, voyez vous-même certaines personnes qui étaient indifférentes, Batelemi Balamou, Kipo, Nanini, Yote, Kouvandate, Otale, la voisin, c'est pas un problème de aux à la téléspectateurs, ils allaient problème, il y a aux à la acteurs, Nakati, il y a Masulo, Bachege, Nios, Bachege, il y a victoire, Bachege, il y a Gombe, Bachege, il y a partout. Bon, là, c'est vraiment qui est bon, congolais. Il y a solo. Situation comme ça, bino bachegi boyebi mikunzi bakambi malamute pauvreté le katina ndaku peut-être baboti suka na pasi babimission ndoki maratre babimission ndoki pour passer les qui ya solo ndoki abimaka na famille riche te sobotali bien na famille riche oyo mbongwe belé bozue belé poto 3 jours Congo ndoki abimarate ndoki abimaka mingi kana famille pauvre. Alors, il y a un va se retrouver dans Banzela Bandouki. Les lobes bakoulounaires, une histoire montée par la Kabylie pour la déstabiliser dans le temps. Basola Machette, Basola Bele Bouyebi, Otiseke Dalobaka, le 30 juin, à minuit, tout s'arrête. Il y a solo. Bande Konangaï, dans la circonstitution, pour vivre dans le Congo. Awa, une sud-africaine, il y a âge à 17 ans, 18 ans, à Dana Moutoukanaï. On a contenu la banque. Moi, on a Zoboutama. On a contenu déjà la banque. On a très bien. Bah, soins médicaux, félé. Bakamwebelo félé. Namboka, oh. Nekunanga, il sucre le quoi, il y a 2 litres boye. Donc, même Moutali Boma, à côté de la chope à Somia, Moutali Boma, s'il vous plaît. Moutumoko Takosu, qui Mboko, Moutala la Kanzala. Azanaïti, Namboko, Moutala la Kanzalati. On vit très bien Namboko. Ya solo. Futanda kunde prina ngweza likulu $500 $600-$700 au futanda kuna mboku ndako ngoni ni peut-être mon appartement des chambres $500 $600-$700
600 dollars tiens au Congo au foot et l'andakwa ningini alors bandi konanga tous bien en beaucoup tous vraiment bien en beaucoup banakin bima Congo au comprendre que bah konziamboka bah kosa biso au babenga bah 5 chantiers na moi boulevard et ya triomphe boulevard du 30 juin et kosa au commun banzelo zui vertige au casier quoi dans l'eau là au taliban zelo zui vertige au kotoyo et autoroute ya bien mouné des au koto monsieur kebo monsieur kebo monsieur kebo quoi des tâches monsieur au Kozo vertige. Ya solo. Ba kozi ya mboka ba bimaka. Ba yaka Afrique du Sud. Ba kende rapoto wa muna ne mboka ba ninge tongama. Me poni basali ya muna kongute. Pona ni basali ya muna kongute. Banzele za boni na kongunde. Kuna ngolongo aéroport. Tiyo kende ville. Ole ka banzele boni. Se du. Duwane awa wa banzele kuna ta 5, 7, 8. Pona olongo aneti. Olongo aéroport poko matina gombe. Ole kataba 5, 6, 6 ela. Nandinga Afrique du Sud, mais nandinga Congo, ka boulevard Lumumba wanati. Ka boulevard Lumumba, pour nous aéroport, tiyo koma na Gombe. Boulevard Lumumba wana, okoumi na poma tete, ozi soit poids lourd, soit continue boulevard Lumumba. Batongi nini. Congolais la mouka, Congolais la mouka. Et puis manda pe sili. Bo mouna, Congolais zo mouna make manda na esili. Mais lève-toi! Lobby de Konanga, lobby, Congolais, nyo sur la balabala. Bobo sur la balance, pierreté. Congolais sur la balabala. Moi, ma chète na poche. Congolais sur la balabala. Mbele na poche. Kanif. Congolais sur la balabala. Libanga. Congolais sur la balabala. Bongisa nyo sur Sengeli. Yasolo, pas trop de commentaires. Peter Mukendi, toujours continuer, toujours ma solo. Ozo mouna évolution opposition, nini na Congo, na minute. Côté opposition, Bazalika a toujours soudé. On a zali ko lobake gloire à Dieu parce que batu ya ba olinga ki ba diabolisé on a moko na yebis na solo la na yo awa mituna ye utaka ke pa na yo ya loba no kingwa ku mwanza ye ona ba utu ko pesa so ko des millions de dollars ça ngopi pendant que kingwa ku fi te ezalu kuta kingwa za na Bruxelles a kufite aza na Bruxelles ne tozo loba na yo boye ba boyela ki na no ba pesa ye passeport di biométrique ou bazali coupé ça parce que bien Hippolyte na ba elenga nkoyi ba kendaki kuna ba corrompre ye andi makota côté na bango mais elenga nkoyi atambula ki ndé na poison ke poison iko kuleka na lo lenge ninge zalaka e koma na maboko ya Moïse Katumbi parce que ba comprendre que Moïse Katumbi bisika zali na musala zali ko sala ezali ko bangisa bango tellement bango ba longwa ba sali groupe na bango ya ba bandi tellement ils aussi makarate chokmi balé simi moko a côté ma tellement li bango kandingo bozo mona le lo ba lobi Roger Lumbala baboyé na ni na kata eloko na bango wana bango Roger Lumbala na Bruno Tshibala ba lobi ke non na minute oyo ba ko sala marche elenga ngo ya tellement li bango ke ngana ebi makamwa marche wana te donc ezali confusion totale na kati na bango bazo yebe loko ya ko sala te kabila pe ya moni na batu na bango ba moni ke vinenge tozali ko kani ko kanisa ke choki tozui 3 personnes ya batu oyo na kati ya rassemblement to gagner déjà oyo tozali ko luka ba yeko comprendre ke batu nyoso wana bazali na gaz moko te na kati ya Kinshasa Bruno Tshibala en tant que premier ministre ya mboka soit disant tshisekediste tomoni kuna mokolo ya nini ya mokolo ya anniversaire ya papa na biso Lumumba c'était à peu près 7 personnes un premier ministre de notre pays ezali kolakisa ke bana wana ou bien bande na biso bakendaki wana kozali moi mike oyo bapesa ki bango c'est pour ça bakendaki kuna ya kolakisa ke Bruno Tshibala azali na gage mokote na makambo ya politique ya mboka na biso kozonga na mutuna ya koloba kote ya opposition oyo ya rassemblement oyo ezali kokambama et pas ya président Félix Tshisekedi ezali rassemblement oyo ezali kobangisa batu na biso wana ezali kobangisa parce que bango bake libanda ya ba corps te bazali ka ko respecter ndenge bayokana ki na batu ya majorité tellement batu ya majorité bazali mitema mabe bazali batu bazali komela makila ba congolais sans rival chaque jour bazali batu oyo bazali koboma ba congolais chaque jour yango moni cardinal wana zali kolobake na mboka na biso état ezalité ta balobi état ezalité to lobaka chef de l'état
ceux qui l'État est allé automatiquement chef de l'État peut aller. Ceux qui chef de l'État est allé, il faut aller parce que Mboka Nangai depuis Nazoua Bokonzi jusqu'à aujourd'hui. Est-ce que Bato Bazo lia bien? Est-ce que Bato Bazo foutama? Bana classe Bazo que Mboka Oyo. École primaire, c'est gratuit. Au moins, on me met dans une école privée. Mais ceux qui ont une école, ou ils ont une école du gouvernement, ils ont gratuit. Le lot, il y a un élève qui a un diplôme d'état dans le monde. Il y a des gens qui ont déjà. Tant que vous êtes à l'université, vous avez sans que vous êtes Olandi opposant oyo ya Julius Malema. Abengi ba na nyonso, soki yo ya solo, Osiris Gilasi, Ozi Bisika na université, kende na gouvernement en place, oyo ye bisaki bino ke bokotanga ya pamba. C'est ça que vous venez dans tous les baquets, nani l'état ezali. Mais mboka na biso, ezali pasi, rassemblement, ezali très fort, oyo, ezali kokambama na Yemei, Félix Tshisekedi. Na bande kona biso nyoso bazali na kati ya rassemblement donc mutu moko te akokosa moninga ke rassemblement ezali divisé o ninga bazali koloba o G7 elingi kende kote ya Kabila yo moko landi son excellence Moïse Katumbi batunie mituna alobi ke Kabila ezaki na pouvoir en place na mboka na demissionna kaka lelo oyo azali lisusu na pouvoir te c'est-à-dire rassemblement longonya to yebi ke to kita to mata Kabila ndenge ye moko a déclaré que il faut akufa na bal na na katia mutu na ye ezali déjà pour na de ezali déjà longonya côté ya peuple congolais bientôt là Kabila ka bato bazali pemé na ye nde ba kopesa biso ye lokola mbeka ba kopesa biso ye lokola mbeka oui ça coule la flow vraiment tout baigne dans l'huile na diaspora pas trop de commentaires bande konangai Moïse Katumbi tani komo na ye no betele biso li solo te ya mes kuna Moïse Katumbi touche ba simisi ba kombata ba lingiete na poto eh sans rival tu ko o baloba en anglais que to be very honest son excellence Moïse Katumbi na bandeko nyonso ba Olivier Kamita tu ba Francis Kalombo bazali na kati ya mes wana soko landi parmi bato bazali ki invité komo na ye betame na kati ya mes Moïse Katumbi azo bima na kati ya mes omuni bato bazali koganga papa Moïse nzamba ponio ezayo ezayo ezate ke pese ki bango mongo po batonda na kati ya église na suko babando betele maboko le peuple congolais conscience na bango bamuni Katumbi oyo asala deja na province ya Kikatanga wana ezali deja preuve à la kisaka et pas ya notre nani pays notre province et pas bandeko na biso ba congolais que je suis capable de faire mais ezali kakake parce que Katumbi alobaka ngo nako bongisa katanga nako tunga katanga ekoma lokola Johannesburg tabandi misala oyo deja Laurent Désiré Kabila abana na entrée ya aéroport ya ni ya Lubumbashi tellement pouvoir ezali kolo bango balandaka mibeko bayebise ke ko banda ko sale loko moko te c'était comme ça misala nyoso ekufa mais kobima na bango oya koloba ke baboye c'est trop dire oyebi na kati na biso ne tozali boye kaka na kati na bandeko na biso bakombata koza batu muso baza bakombata te na bo moto boye komona ye bakombata mais butu azali koko azali mutu ya batu ya nene ya batu ya majorite eza lokola mende azali ki membre ya UDPS a l'époque azali ki parmi ba membre ya makasi na diaspora mais Mende azayi kotanga na mbongo mbongo ya Mobutu nani ayebite Mende azayi ko vivre na mbongo ya Mobutu azozwa information na kati ya inani UDPS azali ko pesa batu ya nenya ya majorité c'est makambona ezali ko toujours ko continuer jusqu'à aujourd'hui o kanisa ke muto o ezali na epembe na yo azali kombata mais aza kombata te aza muto azobeba azozwa ba stratégie nyonso oyo bozali kokota ba pesi bande na biso na ngambo ce qui tena mutuna na yo pona son excellence Moïse Katumbi ezali longonya pona le peuple congolais yeba ke bisika batu bazali des ordres des akaka
bisika batu bazali bisika moko batu oyo ya motema mabe bazaka wana kaka pona komema distraction ba yebaki deja ke katumbi ya kozala wana telemba batu ya majorite bazana batu oyo bazali kolia mongo na bango musala na bango ifo basala po bafuta bapesa bango ba mongo mongo wana yango bazofutela ngo bandako nde omonaki mwa biloko mwa meso otali voiture ya son excellence muzi katumbi libanga ezalite olandi fenani voiture ya honorable Francis Kalombo na bandeko mususu libanga ta mongo te ebetami donc wana omoni na kishasa bango ba komisi yango lokola ebimi lokola ke break news obabenga na anglais or que ezaye loko moko te le peuple congolais na porte bisika bazali wana bazali kozela ke son excellence Moïse Katumbi aka mamboka tozongisa oyo cardinal ya protestant alobi ke il faut état ezala général ozali général ozali mbeba il faut qu'il y ait une justice ozali ministre ozali mbeba oyibi mongo ya l'état il faut oleka mongo oyo utu wapi ezokende wapi bakangi ezate ndenge tozomona ba mongo ya ba matata mpunyo petit frère naye aibi 25 millions de dollars bakangiye dossier balalisi yango tomoni mwasi ya matata mponyo bakangiye na poto kuna na mbongo na kishasa ebeta mite parce que na mboka na biso eta ezalite matata mponyo omoni ka ndenge tshibala na tozonga lisusu tshibala soki azaki premier ministre tolingi tomona ye bisika bandeko na ye bazali premier ministre jusqu'au aujourd'hui oyo azo kamba RDC se matata mponyo wana bakoti saki kaka ba mema désordre na kati ya opposition baka nseke tshibala il est parmi nani batu ya opposition kasi tshibala azali na pomo kote na mutuna na yo wana na zo yebisa yo ke le peuple congolais bazali kozela son excellence Moïse Katumbi ye moko deja asaki deja ba lettre nyonso pona le 31 décembre azonga na mboka akende ko tambula esika moko na bandeko na ye na kati ya Kinshasa mais yo yebi mboka basali asali tout mais cette fois-ci asi ayebisi batu ya majorité ezali te ke alobaka cette fois-ci bako sentir oyo bango bazali koluka Peter Mukendi. On s'approche vraiment petit à petit à la fin de notre tranche avec Peter Mukendi. Tout à l'heure là na ko Pesabino, juste un briefing, il y a Makambo et les Kaki, Nengeboka qui est héritier Watanabe Falabeta concert Awa. Juste après ici, je crois que je ferai une petite vidéo d'une dizaine de minutes pour la couper ça éclaircissement sur ce qui a été soi-disant concert, il y a héritier Watanabe. Peter Mukendi a solo tokomi petit à petit kokoma vraiment na suka yemission na biso bazolando na Marcel Ngoyi motema madoka lusokome bazakolanda yo vraiment partout est-ce que transitioning ezokende le boye Kabila azamutu ya baje a doublé opposition a doublé a tiré des commissions qui deux qui trois rassemblement comme deux ou trois. Alors, à l'allure où vont les choses, stratégie n'est pas ce qu'il y a les sous-sous pour banalité. Hier, là, tu as dit qu'il y a Kabila, Nabamila, il paraît Kabila, il y a des gens qui ont été gabés. Rumeur, il y a vrai ou faux, ma cambozé, belle stratégie n'est pas. Kabila est commenté pour déjouer le peuple congolais. Janvier, ici, là, février, ici, là, mars, ici, là. Sans rival, merci pour la motuna na yo wana. Omoni li makambo salama na nini na Zimbabwe. Ezate ke likambo wana salama ki na Zimbabwe, ba Zimbabwe ba yebaka ngote. To sala moins différence entre Zimbabwe na Congo. Ba général oyo bazali na Zimbabwe na ba soda oyo bazali na Zimbabwe bazali ba Zimbabwe. Avant vice-président ya Zimbabwe ba bengana ye ak ya na Afrique du Sud alakaki Mugabe ke nazali kozonga, c'est-à-dire azaki na garantie pourquoi yebisaki Mugabe ke nazali kozonga. General Moko oyo akomi lelo vice-président akendaki Chine, abimi Chine akeyi na Angleterre ezongeli na ye ezaki deja ke ezaki tout batu onyo so batizaki na mboka ba yebaki ke tozo sala makambo moko bouye oyo babenga crocodile oyo aza president lelo akozonga ba ozo zwa pouvoir balongola o general
bapesa ye akoma vice président ezaki likambo moko bien préparé même Mugabe ayebaki yango ke ekosalema parce que Mugabe a sentirait déjà comme trop faible mais akoki ko annoncer boyete ke inazali faible na batuna ye basali yango ebi malokola eza coup d'état mais bien préparé et pas ya Mugabe ye moko parce que jusqu'à aujourd'hui Mugabe honneur na ye yakozala ke azaki ancien président azali nango ba bien na ye nyonso ya Mugabe ba botola ta eloko moko te Mugabe bisika azali wana na biloko na ye nyonso za libanda jusqu'à aujourd'hui ezali donc wana ezalaki eloko moko Mugabe na batuna ye ba préparer kango alongo na scène na ndenge moko boloko ezali coup d'état mais coup d'état oyo ezali préparé par ye moko na bandeko oyo na ye bazaki pembe na ye na mutu na pona Congo nana ko sala eloko wana tant que Kabila akotisi ba mercenaires na mboka yo moko omonaki le 31 décembre ba soda na ba policiers bazolo ba anglais nana mituni ye ba soda ya Congo moko nini ba bande oyo ko la anglais po ba bande lo ba anglais na balabala ou bien sûr ba lo ba anglais mais ezali te ke ba afficher ngo liboso ba caméra mais na période nini na période oyo ezali ya mbutu mbutu Kabila akoki ko sala eloko wana te soyo Kabila Congolais a salé le roi Nimona, Yeba qui va au Kabila sur place, et Zalite qui batia et n'a côté Mokoboye pour que le Mokoboye salema. Ça c'est mensonge. Ba Congolais, Bozana Katia distraction te, Kabila Koki Bako Koza, soda Mokote Congolais, Akoki Kokanga Kabila, batia à côté ba contrôler. Soki Congolais a salé le roi Akobuma Kabila sur place, tu changer l'histoire ya Congo. Mais ce que vous avez dit, c'est que coup d'état moko boye, balingi basala o basali, yeba ke se ezali biloko ya bakagame basala kango depuis. Ezali barubero wana, taba populi bango. Nana kamo lubero lingi atelema parmi ba famille ya Laurent Désiré Kabila. Oh, ba telemi si famille ya Rubero ya Laurent, na mo lubero lingi atelema. Basimbe na ilambake yo za la famille ya Elora okomi katange donc soki ba yebisi bien ke kozali coup d'état moko boye ba congolais ba balingi basala ngo eza lukuta coup d'état soki sami na Congo boye ba ngo Kabila kolala ebembe bande ko na ye balali ubye bakimi mboka wana ko comprendre ke ezali vrai coup d'état mais ya coup d'état coup d'état parce que mandat ezali te ba beta coup d'état soki président de la république azali na fonction na ye. Mais oyo azali na fonctionne a été. So babomie azali criminel oyo akuyaka na mboka na biso abomi Laurent Désiré Kabila en tant que président de la République. Ah oui, je crois que espérons quand même à la promesse faite par le général John Tshipangu. Je crois d'ici là, il va attaquer. D'ici là, il va récupérer les Congos. Ça, c'est l'autre front. De l'autre côté, il y a Kanel Mosengo qui s'est vraiment élevé, vraiment soutenu aussi par les protestants. Et de l'autre côté, encore, l'opposition incontournable est toujours là, toujours prêt pour la révolution. Pour les Congos. Alors, pas trop de commentaires. Nous sommes arrivés à la fin de notre tranchant. Peter Mukendi Bazola, nous avons coin nous sur le monde. Batouba retenir un message à l'élo au Memeli Bandeko. Message Ezalika Moko. Premièrement, na Mayaoki ou Laobi, Makamboya John Tshipangu. Sincèrement, Ngaïta Nayaka Bouye, Nayaka Penza pour la Congo. Pour la John Tshipangu, Nazan Naye Penza 100% teke. Ako sala musala pona ba Congolais. Maka mona lobi oyo oyo ko tianga tembe après quelques mikolo bozongilanga. E komi mutu ba batali ke oza Congolais ba pesio mbongo ki ndo sala makelele quelque part. Parce que tant Laurent Désiré Kabila zo ya kolongola mobutu sa makelele te e bandamba moko. Tant Laurent Désiré Kabila bani masolo na e ba bani mbala moko azokota. Mais oyo nano bokei nano bosali vidéo bolakisi bopesi 45 jours est-ce que Kabila aza mwasi nayo oyo zo pesa 45 jours non 45 jours on a peut-être ayebi ka kwatake dans 2 semaines a distrait bon kana 45 jours yango na lobi nan ne na yeboye na zo ya en tant que mon amboka na kufa na makambo mususu te mais soki na kufi pona Congo yeko za longonyanga ndenge ba mizima batangisi bango ke soku okufi pona ndeko nayo okende lola ngana loba ke soki na kufi pona Congo na kuta na Jésus Christ après akutuna nga mituna nino zaiko sala pona mboka nayo donc nazali kolobate ke
azali mutu ya ba kabila nazali pe kolobate ke aza mutu ya kati oyo azokende ko kosala pona ko libérer Congo mais ezali makambo ya keba keba parce que ngande makambo oyo nazali komona parce que ta abandaki yango na Kasai kuna oyibi komé de Kasaien na village natal nanga kuna kabeka mwanga bakufwa na kombo ya John Chibango na kabeka mwanga bakufwa trop o abandi makambo. Enfin, il y a un dossier à John Chibango. Sincèrement, Nazali Nango, Nazali Kolobate, qui a très très Lobate, qui a Zali Kokenepona, Kolongola, Kabila en pouvoir. Parce que dans l'histoire, il y a eu John Chibango, na yokaye période wana na Kabia Kamwang. Batuba Koufon, il y a eu un sans rival. Bandekunanga, Bakoufon, na village natal. Nanga. Non, John Chibango azali koya ko attaquer. Na loba ke est-ce que rébellion go ko sale mana kati ya centre ya mboka? Te leloyo batu oyo bazai ko changa tembe bazongila nga balobige papa pita ya solo makambo loba kaona eza ya solo. John Chibango lelo aye. Ko zali ba transition ya makashi zo sale ma sans rival ya kote ka ba or ba escroquerie ya bambongo ya parti ya ba téléphone ya ba téléphone ba banque kuna na azi kuna na kombo ya John Chibango. Nazo ye bisayo après awa mikolozo ya okoyoka makamona o makamona zo ye bisayo eza makamozo salema deja mbamosusu ba kobando lukisa ye ke ba uti ko soke batu mbongo ba iskoke batu ba or ba iskoke batu ebele na kombo ya ke bazo kende ko sala guerre na mboka na biso kasi soki basali guerre na mboka na biso gloire a Dieu nzambe abatela bango basala oyo le peuple congolais azali ko senga le peuple congolais bazali ko senga régime oyo ya ba tuti ezali na mboka na biso na complicité ba congolais ba bosha bwana na ba mende wana bazali un jour ba koleka na justice to bando samisa bango moko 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 après ko yeba nani azali ko mériter ko ta prison nani azo mériter ko tika la libanda isina mbote na pesi mbote na ba o membre nyonso ya ba okapi coordinateur na biso Marcel Kasongona mama Mado bisika na bino bozali na Dallas longo nyambo nte yangoyo nzambe abate la bino na année 2018 na pesi secrétaire général ya Okapi oyo azali na Turquie mbote na yo yangoyo na pesi ba représentant nyonso ya Okapi ba membre nyonso ya les amis de Moïse Katumbi ba opposant radical oyo bazali kobuna na sincérité ba Félix Tshisekedi na pesi ba Martin Fayulu mbote mbote pa na yo muto ya minga na ville na yo ya Johannesburg biso tozaka na ngambo kuna KwaZulu-Natal to yaka kaka poto pesi information to pesi mbote e pa ba congolais nyonso année 2018 ezali année oyo ya benediction ezali année oyo nzambe akolongola biso na kati ya pasi oyo tozala ngo année 2018 nzambe akopangosa mwana Congo oyo nyonso azalaki kosambela pona RDC nzambe akopangosa maya miso e pa congolais nyonso oyo azali kosambela azali kobunda na sol na bosolo nyonso na kati na ye mbote na ngai e pa ya son excellence Moïse Katumbi pourquoi pas te mama na biso oyo auti kopesa biso mapasa mama Fani oyo lelo akomi mwambui mbote na yo yangwana. C'est par là qu'on va mettre un point final à notre tranche avec celui qu'on appelle Pita Mukendi, le vaillant combattant. Ah oui, pas trop de commentaires. Des salutations à des gros coucou vraiment à celle qu'on appelle Média. Medina Wana sans rival. Na bosalité ba jimo na biso kombanani. Bon, tu peux si comme et pas ba grand frère na ngamo kwaza PO, professeur ordinaire na l'université Mugo na kata mboka na soto pesi. Comme à Oyoga, ok, vieux babo, mi oyibi père déjà koufwa. Bon, hier, Azali, papa nanga Azali, moi na suka, et pas na bango, yende a balé lara, papa nanga et maman ya botanga. A bengami na combo, to bloqué ango, Azali, peo, l'anniversaire à Lubumbashi, kuna ou bien l'anniversaire à Kasai. Na moi siné, bangonde, to pesi ba combo, parce que moi kwaza mobali, moi kwaza li moi si. Ya solo, na malheur, tout comme na bonheur, il faut toujours qu'assister Ndeko. Mukendi Chambui. Papa ya Pita Mukendi akufi ndeko na ngayo sepela na Pita Mukendi mingi osepela ne makasi osepela na intervention na ye mingi utindela ya ta 100 euro tende kuna ngayo noko ya Pita Mukendi akufi kanisa bia utinda ta 100 euro tende kuna ngame Pita Botisu mapasa
doublé. A combien d'abana combien 6 6. Alors dès qu'on a vraiment pourquoi c'est un col drink. Marcel Lengo, il est millionnaire de Dallas. Il est selon vraiment Kanisa Petamo Kenata na moi 10 euros, moi 1000 euros, moi autant et ça la bien makasi vraiment bande ko nga bosse pela na beter. Moi soutenir la peuple combattant. Et ça la bien makasi. Il y a on dit ça la raye ça peut sous combat makasi. Mon combattant comme incorruptible mais pour soutenir été. Er situation difficile ko yela et collabore bimisi mbongo. Sukazali fort le kola biso basan rival te a ko risquer à céder. C'est pas aussi intéressant tous se soutenir vraiment biso tous se soutenir et qu'on s'en a bien makasi. Merci encore une fois à vous tous qui avez prêté attention. Je n'ai pas oublié www.combattant.com Congo Yalobi, le collègue à Congo, John Image, l'œil de l'église, sans oublier Balandia, sans rival à la diaspora, Djobour, Ingeta.